abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu étais tombé, répands-toi. Prends courage d'y retourner à la maison de ton père. Le geste fidèle de te pardonner, bien-aimé. Oh, bongo la motema yake paina tata. Bongo la motema na yo zonga motema zonga oh my jusqu'à ces jours tu n'as pas un cœur pour comprendre, deux yeux pour voir, des oreilles pour entendre, ni la capacité d'observer le parole de l'alliance, l'alliance que tu as faite avec ton Dieu. Ma belle etala lola yoka mwana na boti atombokeli ngai tokomi na ntango na pokwa tokomi na ntango na pokwa kanisa mosala Yesu asala na ekulusu mpo na yo na ngai zonga siko ça va qui me kota kana ba conseil na bino ozo yakini wakotala bana bazana bango oui non tout ça kana adresse wana kaka adresse oyeba ebiso ça va na sepe makasi merci beaucoup papa. Ok, bye bye. Je comprends que descendance est zalaka. Et bakata fungola mato bien oyo kanga et puis fungola mesu bien au landela vraiment ba attitude nanga. Et vandelo na vandeli eza vendre au grand frère nanga banda ko linga vendre mingi position oyo. Nazoyoka. Ce qui veut dire que aux amoisi aux anos jeunes au côté kalaboité tiwapi. Na chija ki bon au monde que non et bakata azo perdre makambo ebele ton grand frère nanga ki o Italie bolingo. Mais ngala zawana. La ligne vraiment yo o considérant lokola mobali na yo. La ligne yo on a vraiment clair envers yo ezaki okoma moi si nanga directement nazo remplacer grand frère nanga Johnny donc il y a discuter côté zati. Obi kwa nandoki. Soki yo muto bomaki mobali nanga o bomangati. Yo mwana oyo ngana bokoli na kati ya ndako oyo. Yo na mwana nga mobali. Si boza après soki yo leki Jorvé na mbula mibale to mi satu. So na boti pa avant na bota yo. Kosakana na ngate. Uzokata soni te. Oloba ngana koma mobali mwasi na yo. Alingana longo mpe bilamba devant yo. Okoloka te. Basi baze belé na Kinshasa oyo. Soko bimika ka omona basa ba génération no soki poza na posa ya basi ya ba mama lokola biso ba mama to se respecta sute to koma ko linga bino bana mike baze belé. Attention hein. Yo kasi na yebisi ba ndeko na mibali. Bako bola o lo kutu moko. Oza même pas oko respirer te. Yo mona ndeti ngane na zana kati ya Kinshasa na zang bande. Ngana na bande ko belé me baza na Kinshasa te.
attention so na téléphoné ka na Angola Fabrice Ntseka na ça ozwa vol mama kwa koya kaka le même jour a beti le couteau pour ngo saka na grande scène et bakata eza problème ya bandeko na yote et nazo comprendre yo siko so na zonge si makanisi na ngasima donc maloba mususu lobaka na ngali elegi kolele kaka ke yozola na chambre ngana ola na se donc maloba wana nde ngenga tinga pe na répondre ki moment ngo kokoka na koya donc umona ki ndeti ngai na zaki na posana la ngesika moko wa mayele to azoba nazo comprendre yo olobi azoba na Holanda ote olobi awa kasi mutali ngai nakoli na misu na yo mais tikanga na biso loko moko nakoli na misu no mais ba capacité naza nango oyebite et bakata soki eza ozobangela parfois ki o tendresse ekozala soki ya ndenge nini non nana ba tendresse mo boye non exploité ma tendresse donc de koluka moto yo pesa ba tendresse ngana na posa ya ba tendresse no attention yo ne faut la bénéficier ngana mema ki ona bo mwana obite e bakata ko mema ki ngana bo mwana ko ape na koli naza na posa po mema ngali suna na kibo mokolo doto mema voilà. Et bakata et kobosa de loko mon côté eza coutume oyoki ndesengi bongo tangu yozo boya ça ozwa ngo wape omeli masanga tangu yozo boya wana kwiti te yebisa naza na kwiti te oza normal nazo loba na yo mon grand frère nanga nazo na yebi ki avant kufa déjà komaki na ba tendresse mon boye hein exploité déjà trop exploité des moda nazo ngo ya fresh si yo lingo tika kana bana mibale oboti na olo okende okay ya solo meki na modèle yosa dingi na modèle nyoso bongo na kokosa bino te donc non ba te bakata c'est comme si azomona ndeso inde nini ndenga naza solo nazo comprendre yete na yebisi pe na ebakata yo mutuzwi chance ya kuzo mobali yo azola ta fashion est-ce que grand frère nanga bandola ta fashion bandola ta fashion te oko sepela te waneza lolendo na komi mona eboti orgueil mais epa na biso eza ndenge wana yo fozwa ebakata mais soki yazobo alinga yo siko biso to kozole décision ni avant wana ka bomengo wana vanda ka yemoko eza na mutu baka zo profiter na wana simate yo poza leke mobile te asoso ya bisi o eza coutume vraiment il faut respecter attendez yo kangayi koluba ke kamba fashion if so give fraction na bino wana lo ataka yango te uzako yoka dikambo za diabo ya coutume voilà bison tango papa butake biso aluba ke na biso oya yo mwase so kwa kufi leke na yuaza na sika sana droit ya kukwai ngai ndenge na sena kufi mwana tata mwasi na frère okota na libala wana eza bongo na lubi na yo tala bebaka biso tutindi yo kuna isadi ni beko ya famille yo sala nyonso kulemba te yo za munene ya za munene okubange nani vraiment fâché yo ke mais ça bilo na zotalisa po ipo za mutu akanda le so bandla na kanda na memie na lolenge nyonso ser bino bokoli na ngai bokoli singa boyebi Comment ne pas y attaquer pour voir les yakokoli. N'attaquer au côté le monde kokite na ok na mona na makango fâché te le moso ebi kolinga te pona mona makango fâché c'est wana kwemba crèche c'est que na utika na ngape ndenge makabaza ya famille ta parce que pasa akanda te boso ndeni yo koloba ke mona na mwasi te boso na mando suka ni na ngeza différent le moso ndenge na kanda moninga kona linga yo moni biloko ndenge wana linga zala suka azako kende na ye malembe mais na yebisi yo forcer papa lela linga ki mama Maman ti la ki yebi pan. Mais na forcément ya papa. Vraiment. Sans qui a ça là qui forcément qu'un début son yon so YouTube. Tu peux t'amiter? Forcé. Ça la courage à moi mobile. Et puis elo ina lo ba wa leki na zilali. Soki e bakata meki ko boya ka fâché. Ako ka ko la fâché nani? Na nini? Wana biso to bimela kaka wana. Soka boy ka fâché, biso to profiter to bimela ka de kamba boy fâché. Eh ben on va ko luba pamba. Ngai na changer na makanicité. Wana olandela inde bino kolobi wana. Po
Apa no pe coutume. Toi qui es bakata boyi. Na qui No lingana ngai. Vraiment. Yana muluti no lingana ngai. Mais siko bino kasinga no kolemba de. Nazo lingena façon nyoso. Mais quand nous utuluba. Alors gaze moi chouan. Oh. Franchement. Bon, on a des commissaires, bon, on a biso. Non, vous êtes pas obligé de dire. Voilà. Et bakata bota ma pembe mais comment le roi mondele le kola mbongo leki nanga. Tala. Fâché. Vous en avez bien l'aise. Et quand il y a quoi? Voilà, on a ciré biso. Moi la mobile. On a pas pris tout. Vous êtes pion. Au monde fâché. Ndenge ozana leki nanga. Amwana tsuka nanga iti. Mwana tsuka mama na biso. Ozala kola mwana yanga na bokoli. Biso photo bénéficier na biloko aleki nanga. Na kotikele bakata bénéficier tina suka te. Yoza pion na biso to tindiki kuna. Ce qui bakata na osaka ne foin. Au monde sorti na biso meto na biso place ko bimi. Fâché, forcé. Oyoki. Libanda moko obwa kama niveau regretté. Gagner temps. Ça là non, qui combo, tu peux ça pour ça. Nani yaki, nani bimaki. Ah, peut ça bino ka suite na téléphone. Ah voilà. Nani yaki, nani bimaki. OK. Tele bakati. Force moi mo bani, oza kuyuka. Toyoka sango. Toyoka sango ndeni papa tu ya mama. Tele bakati bandeko. Il ko yo ndiko na biso atiki ya chere na le pango. Et comme ya yeba. Biso ba lokateur, biso ba ko biso. Ya yebi ka malamu te hein. Ayibi ka malamu te. Ayibi tinga na. Lai ngai papa. Akumona. Sala na yo, sala musala pa. Allo biso. Biso ko tika. Akumona. Eh fâché. sozolinga mbongo esalanga bien na momosi alingi mbongo bandosala yo na baaspe mama sotondolinga mbongo te camarade nanga robo tosomi yango wapi na internet te robo tosomi yango na internet te commande ya internet bilamba alati tosomi yango commande ya internet so tolingai mbongo te o mikolo ngo na akimo omwa jin te likolo na akimo. Bonjour. Bonjour papa. Bonjour. Tout calave papa. Bonjour calave. Bino bana. Na mwasi na papa. Hein? Mwasi ya lava ye. Olobi? Mwasi ya lava. Lava what? Apa ba lava te. Ah oui, pas lava. Kasi te. Mais tu vois, hier mwasi ya lava. Mwasi ya lava. Mama boniko. Boniko mi chambu chambu. Oyo nzoto penda chéri biso tozala ba jeunesse. Oyo nzoto oyo il faut pesa ngo ba ministre, ba député, ba PDG. Oyo ibere nzoto oyo uchopela lava zala nini? Mama. Papa, is that crime? Oui, contre l'humanité. Destruction. Destruction méchante. Papa kilolo. Is that destruction méchante? Lava nzoto ekauka wana ibele nzoto noboy mama. Ikamsa papa eza problème te nani mwasi ngam na linga. Lava jana nini? Oyo zo landire. Nani ngeka bomo papa. Pona ni ba ishai technique oyo ashala gayo? Hein? Mama pona ni bo mpesha ka Valeri ti. Oyo nzoto koko pesa ngu lava te. Na pembo lava lala kawa alala ni toko ajana loku te. Kuriana ye fongai. Papa zate. Mama yona. Papa ngana mwasi ya lava te. Ojana na camarade ne. Yonda mtojo yo ulingisana bangwe. Andeni. Ilamba kule bazo bento mapeka ba choyo ba grade. Papa faute na te so yeba Kim Kardashian. O ma sombi bilama. Oui, mana zola ta selon internet. Ya Kim Kardashian. Bilama na lati collection ba Kardashian. Oyo file bangala bazo pêcher na ngomba mbisi kele pardon. Pantalon ah oui, jate. Papa na imbisi yo. Uja moi cheba zombie. Papa na supporter te. Na lati na collection, tout na bokilo no yebisa. Non supporter te, naza luré. Papa soyez, on est si émotionné que Maman, excuse. Bima, aujourd'hui, bima, ndenge aujourd'hui talanga aujourd'hui. Encore. Lava. Maman, bima na change mususu.
soka na lava ke toilette na ngandolanda soka na moni litanga makire pa lava yo ah lava eh sope na tali on mingi mabe lave monanga mawa yo non comprends yo ningi nzambe nda uta likolo akita loba na yo gendeni ya ma te maman au moins balobi ya Bible lobi Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre elle se dit même ta côté li papa wana nzambe côté papa na sasa mukolo mwana ye morazo loba ya mado mukolo mwana ye mwana lobi ke no mwana ane lote ah ya zongi ya bashida na oko non zongi la te nalinga ke papa leki na oti to vanda awa te ako vanda awa ti batata mwasi na bino balobaki atikala awa po asivre ya kabino sikonte elongwe ko sivre bino kotala ndako ya na elongwe ekominga quoi oui c'est pas possible nganya to bimana e dibala pasa na soni ta ye pa vandi na vandi position oyo position ya na nga banda ko vanda position ya na nga do ye banda ko avie mobile na nga non maman soki ye muta bomaka mobile na nga so azaki pe na ndoki ye muta lia mobile na nga ya ngwa lingi ke lokwa lia papa na bino siko ngana bimana ye mwana oyo azambula moko do to bakaba ninga la mwana nga mobile alingana ke ko bimana ye maman tama bande ko so ba bêtise wana réaction no zendeni ngana bamba tanzete mona mutu mama so na bina Mesona papa leki lelo opesa nga faute mais c'est trop est-ce que vraiment papa leki fâché papa leki fâché akoki ko so audace ya kofandisa yo ay biso ki alingi yo est-ce que maman ndezana vraiment tu peux sortir avec fâché à permettre nga non na bengue fâché parce que papa leki na ngate il est impoli en plus mal éduqué. Non. Il est où? Fâché! Fâché! Kasi kona komi moni. Ok, dans 20 minutes code. Na lela di wa makaya fort. Mutu mso za bongo. Za banita funi. Eh, yekuta kipate o nangola na londa ba tinda dollar te o boy. Ya kipate o kotisa. Eh, o sola kina ogi mungu isate. Eke papa na sala bien. Ya el punanga ni jour na benga tunga bani mona nga sapato. Na pesa bani mona so sulela mito ya. Koli des agences. Na pesa ya yo na ndeni. Tamba tinda mboko kuno olobi kutuke ko ndeza boy kutuke bo chata desa mo 300 na pesa kana ni saka bolaka. Est-ce que lobaki? Mais lobaki o mun mamba kunyana. Yo mo pe atanga bi. Muni. So mo pe mo été au cliquer na profil ya gena ngango yo mo mona so kaza ba bini. On lobi pona yo. O lo pona wani c'est un grand frère. C'est un grand frère kasi mukile mutu. Ona ke mutu neni mutaponi na yo ngana mukile. Pona na ndeni ya ebinga mona. Kare.
amona yo. Nandé la photo ensemble. N'est-ce que c'est? Aloba yeyo kaka. Oh yeah. Oh yeah, tika biloko tika zeko tunayebisa nalinga nanga ok na yoki bien te na bona ngai nalinga lava nanga makasi nakosa buzobana te nangi nango tumasuma mbaba jenda mama bon to sabo ekasi bon tamsupe mobulu na osa yango ekangile nzela yango na préféraki de préférence nasasu mobulu te na vana nanga alongwa elongwa décision puisque vous n'okoka teleki makasi et bon ça va mettre la vie dans on aussi ici pour traîner là na boy nanga oh gros lot na boy on va bien en jackpot na boy nanga ba gros lot ba jackpot na so na boy oh yeah boni luzo ba boy kasi ya yela buzo oh yeah on les aboyeko so tika na lava kata makona na mafuta na ko si mafuta na ngate ko se lo monte tika la bo c'est risque vous pour bimanda problème exact na problème ko so za yo mo ne ke no kama na za yemo ko anya impiaka na ndima na couvrir na besoin mais so ezaka ko ana ona escroc aventurer na wana a tout mo mukielo kwa ngungi musane ko ya ko vandelo abanda tongo ti ye banda za na mo ni pasa ki mobilité deba mi bali ba bi ke no ate na vi fo toka loko ba pape te omukinzi la patoche ba tokaka blava e biango te yango munya zara na ebongo yango za ne bongo e pa ke to su grosse caisse aboni boyko yo na mundu kwa bolamu na kufona peso mona makasi mutu musuko omondo zana oza aveugle ngamo to no fongolo misu makasi e boni ko nga na boyi na kazi yako na konga na ndimina za na aveuglement na nga ndimina ngango doti oganga bo opunza na tapi bo kapo na lava tiko mi pesa pasiko koketi na ningake ningake no sana ngasuzo bati tika na vanda botam sunzamba ko pambula donc tika na vanda ndena vandi bo jamais na kolinga sumi bali no sana osulte na bona nga esimbite eyepsa ke esimba te pona boy to j'ai un carreau que c'est fait sombali on dit toi na naku chala boy kwa mo ande to la ndaboni kola te na kanga la photo na te na boy te chala boy na boy no kanga photo te na boy ayo ka soni no kanga no ko yo ka soni par rapport et là voilà non comme ayo ki soni kasi na iso bomba nyo ki soni ayo ki soni yango oza mtu oyo kasoni abatami azalaka timide tendre yango ekeita ete très bien tikanga na fanda komutalo na boyi te ebongo aza kuna nga na bi déjà na boyi na olinga mobali te na boyi foiré wana courage. Est-ce que vous êtes fâché? On va faire ta maman biso pour maman biso. Bah ça y est, on est fâché. Ah, on a bien fâché. Parce que toi-même tu es mal éduqué. Parce que tu as eu l'audace. Et on fait ta maman biso. Bon, il faut pas bien fâché. N'a pas fâché parce que tu es mal éduqué, trop impoli. Quand on fait ta maman biso, c'est la bêtise. Au moins la j'ai envie de. Au moins la grand frère dans ma tête. Il est trop fâché. Non, manquez propre. Je crois. Non, manquez propre. Bien au sang et l'autre. Manquez. Parce que nous savons que maman la biso. Vous êtes maman yi. Vous êtes nous tout bali. Pour le lingate. Pour le lingate. Na libala na yo, yeba ki no matza fracture. Ba toi ba qui ba bokino ba kendi. So qu'est-ce que na Barcelone. Non, c'est la célibataire. Non, c'est la célibataire. Attention. Maman, vous êtes jeune, très jeune. Mais tu as eu l'audace de quoi approcher maman. Avec du kilo, hein? Je sais pas. Audace ou non sur du long watt. Comité à niveau quoi y et en plus, s'il te plaît. Maman. Laissez-moi le temps de parler. Qui soko ozaki papa le kabate nangati na moi anaka tamaseyo. Couillon. Papa leki yo jeune lokola yo. Olinko sa caparé na mambo etali coutume. Oya olinga maman nanga. Yoka papa leki. Fâché. Na ba sukyo ya yo wana. Tu peux te dire que ça m'a coûté. Et ça tout se dire entre toi et moi. Sauf l'obélaï. Alors 2 jours, je peux me permettre de rester que yo fâché. On le dit n'importe quoi. J'ai envie aux amours.
Il est parent biso. Naza papa. Janvier. Lox nanga o parfois bato bakanisa la famille papa bino mission ça. Mais tant que tu n'as pas gagné. Mais ça ironique. C'est quoi et on peut ça bino fierté de. T'es joué. Hein? Soit les joueurs. Tala nakoloka yo. Eh. On m'a bota bana ba kidenge. Ozana pouvoir ya koloka mwana ngai to nom de Jésus-Christ. Soki ngai to tatala bango to lokaka bango te. Yo poussière wana pouvoir te. Okoloka bango soki yo loki nzambe. Lokwa yo zana pouvoir te likola nzambe. Biso boza likona biso. Yo na kolanda yo te. Kama mnoko na yo na kolanda yo te po. Oh nyoso na lobaki na ezana na pour. Nanu to sisité na kolanda te. Na ça adresser na bana. Parce que on continue. Parce que on continue. Ah oui, ça y est, moi c'est là. Je nous permets de faire non permettre moi. Non, permettre. Non, pourquoi la bien moi? On te dit Ha! Eko simbate. Basa lo boke na so. Oko simbate. Depuis que so imo mungwa, comment ni? Osali bien. On va dans l'océan. On va nenga boke le sol. Et tu qu'est-ce que on s'est déplacé, on s'est attaqué quelque chose. Et tu qu'est-ce que tout? Na ko simba. Yo ko na le mama bino. Na li mama bino. Ne la de yo na ligeti. Ne la de yo. Na ligeti. Ne la de yo na ligeti. Assassin, bi pene assassin. Yo kasi mutu nyosa siporta ba tie pembe. Mutu nyosa siporta ngo. Oh, mon dindo. Pour appart na kutini, mutu nyosa ko siporta de yo. Ozandoki, c'est pas normal. Non, c'est pour Non. Elle a télé. Papa, les gars, la banque. Dis, attends, non. Coopérer dans le papa, les fâché. Non, surtout pas ça. Non, il a perdu la tête. Non, blaguette, papa, les gars, non, blaguette. Je suis triste envers vous. Oh, Dieu, c'est bon, il y a Jean-Fils, ce que j'ai pigé, fâché, a perdu la tête. Merci. Franchement, t'as perdu la tête. Merci. Maman, d'ailleurs, papa, les comme ça, mon vieux. Troye mi CPT Kadima. Papa les compte donne combien pour qu'on libère Ndako qui? Donner le côté, azo libérer Ndako oyo. To biman banda. Je veux on a on kamana combien de degrés? Ba combien de degrés? Ko sa nyoso ngai, mende ko so. Okolo kamutu te awa. Wana pouvoir te. Wana pouvoir te papa. Merci. Oza muto lokate. Okomi lokaka yo moko. Toucher mon bimbo là. Motoza kaka motoma. Motoza kaka motoma. Lelo elongi ya meme lobi yankoye. Lelo motema ya bien lobi bololo. Mosala ko bongwana lokola kamele. Kasi nzambe na lola bongwana kate. Il est le même hier aujourd'hui éternellement. Bonjour. Achei. Bonjour, ya ilongi na moni yangu nzala courage. Bana ve joninga bakoma nkinga. Babosani o nga nazali. Banana ba manke. Mais bana binoti. Ne ba manke ngati. Bana na biso nyonso. Ba basi mangana nzoto te na minute bali su bana ngate. Basi mona nzoto sali ba woni. Fâché. Soki mama na bango tellement nazo lingaye ale amoya komi biloba loba partout okende ka ko lobaka. Avant ici bango yebisa bango ke ngai nazo lingaye so ipe ndenge nini so na brutalité so ipe ndeni. Ale bana na ba ya aussi mangana nzoto. C'est vrai. Umani nalobaki na yo tapio. Yo tika simba yo na nzoto. Bana wana basimba nzoto. Tuza kubimila kaka wana, tukubimila kaka wana. Wale zana kula. Bafunguli madusu ya porte. Yo hivi ya kote. Na kukotela kaka na madusu wana njeki basimbi yo na nzoto. Bana wana bakuyeba ngatoro. Bakuyeba. Barsa simbi yo na nzoto Barsa. Barsa simbi ngai mona mbata mona ngana bimisela yako ma rouge. Mais Nathalie Kate na boma moto na opesa bino rapport. Ko après na yeba sko nini na osala bona ba. Te ko sala yo kutenga butu na kusala makamnazi. Na seni yango. Lukulo basimbi yo na nzoto. Bakumona porte ya wana fungwani na kokotela wana. Fâché. Tika. Yo ko silika te ko zonga pe wate. Yo kaka kuna. Kaka kuna. Omoni Toi ye pio. Ozindo bazoliko bako dinda ko bimango te bana wana batumbi zamba bako ko bibana zamba wana te moto na bako ko bimango te. Mama na bana ebakata pona nini boye ko pona biso to vana biso kimia to zo boya na biso bomengo zo dondo azo yaka pembela munene biso to biso zo tikeli ko be de mopo benga na biso awo ye Barcelona azo e bateke ngai na ko loka yepe vina e mobimba tangu suna pemba za na ngoboya akomi temo bo batu ba comprendre te so eza couleur yo kututele ke ngai ngai yo moto na yambiango lokola kepera zali na poto na yambiango na maboko yo tala action ngai akelo kusaka nila yo
mwana tsoko yo mama atiki na papa basimbi yo na nzu nayambi yango je suis gardien ndenge batia mwana oyo ayambaka na leopard wana oyo gardien wana ndenge ngana yambi makambo nyonso na maboko nayebi kuna ndenge ozokende na bileko na mama opesa ya kolia te bakolinga bapesa biloko te nayebi koya ebakata na bana na ye me yaka otoka kolia fufu papa suka na kolia nanga awa me kuna pe na kolia te na ndenge te pa kolinga kopesa ebakata sana se aza mwasi ya grand frère nanga osala nini bako bako bazosala wana yaka papa ko nini akosala nga kitisa motema papa zala pio ebakata zala pio biso bandeko mobali na ye bapembe wana loba ya mona bapembe wana oh yakobe ya mona oh laisse tomber kimia ebakata abeta bale kale lukula bango balingi bale kota na poto rien que la paix aluka la paix rien que la paix soka lukia mote a kamono ko ekokota bi ekokota na poto merci bakomona bango basembe na leki bakange yena nzo bakomona moto aza kaka motoma lelo elongi ya meme elobi ya nkoye lelo motema akanda kokozwa iditi je sais pas ce biso toza bato liboso ya kokufela to mama na ngaza mwasi liboso ya kokufela mobali na mokili mais non c'est pas normal de dire okoyi imaginer mutu neti mutu lokwa fâché yo linga benga kaka même bio mutu azosepela na kombo wana te okoloba kaka bio te ozokoloba bio te oubien tiko tisa basolo no tikoloba papa ozosipili mutu ozospike mutu asipili yo siko ofosala mpe baposala ngai complication no peleki bio mais c'est bio c'est bon monsieur bio c'est bio est-ce que okondima mwana oyo ayaka neti na ndako wana fâché papa leki nango agene wana mais mabiloko azosala c'est pas normal. Donc, depuis qu'il y a un ndako, on a besoin de sont mal à l'aise. Na mkolondaku maman, azarasu mkolondaku te yende mkolondaku. Et puis il s'est dit si facilement que yende a remplacé papa nangai. Tu fais du lobby na tongo, maman obenga nga expliquer nga fâché, neti fâché penza, ana pour sa place il y a bandeko. Mais c'est bio. Ah, obiko basolo ne katsenga it. Matolo te, mais c'est oh. Mais yo mon bala lolendo. J'ai comme l'impression que je suis un Marius Nkoyi, Marius, c'est un billet. Voilà, bon. Marius Nkoyi, tu sais que tu as vu, non, bio. Ok. Le abonné, net in the dernier mois, on a fait du caboué. La moni Ogi Mungu. Ogi Mungu, Issa, Azamutu, na wana na yebi. Mais le solo, on a soye biso, et ça m'a vrai et réel. Non, non, bio, au CPLA Nangoti. Fachazo linga maman. Fachazo permettre que sa maman que non, le roi grand frère accueilli, yoza moi c'est qui toko, bataille yoza nango couleur, à tout moment la ligne na zo en charge. Famille Mukezo, et ça la famille na bino mutezara bongo, tu yazo lingaye en privé. N'importe quoi, na famille na biso na bima moi de mais bango tout baza simanaye. Non, c'est là répondre bien. Je veux savoir, est-ce que azo lingaye étant que il met kaboye, to famille mutu et senga keza bon. Non bien, ils a famille mutu senga ezala bon. Pour na ninga za na le chaîne lokwa ngai. Est-ce que facha kolinga mamu to quoi maman? Yozo banga vache pona me tu ozo comprendre. Ogo betete. Ozo comprendre. Dadi. Ko sana ti wana za papa leki. Papa leki mais papa leki mutayo lakso bolumba zo ka sonte. Dala bolumbu la ngangoyo. Dala bolumbu ale yo siko mutu laksa bolumbu, mutache boy bolumbu ngoyo ale yo mutu zo laksa bolumbu cheboy. La kotala te. Non! Moi j'aime ça. Quand tu fais moi bolumbu, moi aussi je fais comme ça. Mais non bit. Yo pas maman to manquer maman. Na lingi yo ndo sala yango pour na zo ki mama l'élection. Yo bio bio. Na lingi yo o sala yango pour na yebi ke yo no za wana fasha hotel mati. S'il te plaît. Yo penza mutalakso bolumbu yo zunisu na chebwe. Non! Faut bien me sambouba misu. Moi je ferai comme ça. Montre. Et puis quand on a mon bien dit. Mais c'est ndo binga te. Na zana na batu, uminga ninga na zabu. Na zana ba yo, na zana ba lava. Donc nazana a hotel mati, fasha hotel mati ko la namne na wana te. Na yebi force na mon cher, s'il te plaît. Ame ma bende toi ça. Te wana fofa masango. Kolande lo wana te. Munene ya fofu. Mon biso a je pas avancé. Le morozo mona. O betaille. Ça sûr. Ngana okima nanga kiboka, kibo papa. Ah manki papa asali papa bo. Yo beti. Dans la film américain. Ouais. Je combeza. Comme ils ont facilité les drogues.
Vous avez aventurier tout fait. Tu peux se minga. Non. C'est drogue. Ah, au benga nga petit na loyengi. Nga na to ba masa. Na leki bino na balaba wana na moi minute. Oh, mais non, kitembala. Ya nini zonkion to mande fois pembe. Te, problème est aboy. Tu es là yesa neti, ozo préparer coup. Ouais. Hein? Film mo ba tchaka mo. Évitez, ce qui type pour bunda ba bo ça na idée. Hôtelier mo loko. Ya ko bo mete e faibli pour ngana na ba chose. Nazo ya bio. Bonne idée. En tout cas, nazoyeba te eloko nini eza na kati ya motu ya fashe aza mwana oyo nga na bokoli na makambo batata ya bana na ngai nayebi te soki fashe alie nini soki fashe ameli nini ngai oyo nde naza boye eske nga vraiment nakoki kolongola bilamba na nga liboso ya fashe mpe nga nakoma mwasi ya fashe wana comportement nini na mwana onga na bokoli mwana onga nalatisaka silipi akomaki mwana nga akoya na bavankasi nazolatisa fashe lelo fashe akoli fashe wana nga nakoma mwasi na ye mpo papa mobali na nga akufi so nga na posa ozwa mibali baza ebele mibali baza ebele oyo ngai ebakata na koki kobima na bango ya kosakana nga te lelo so bakamarade ya mobali na nga Blaise Takai na niveau ya France soki ameki koyoka ke ngai nabimi na leki ya ntsakala bakoloba nini to akoma ngala motema Chantal Mangala soko yo yebisanga bakoloba nini baninga ya mobali na nga en tout cas mama kombo naye kopesa bino rapport soki ameki kokontinue su bobende matoi soki ameki kokontinue su na kofunda ye na la polise parce que nga na makasi obeta fashe te po soki bino botikaki awa botikaki na ndako na nga po surveiller bana na ye oui bana esenga mwa famille ezala po bana to bamona papa na bango bazala na mwa ba réserve mais botindaki ye te po ye aya koluka nga makango wana comportement nini Ameline. alors soki akontinue lisusu nakobenga na ye akozala liso ensemble na nga te wana yebise bobenda ye matoi asaka na nga te semeki eza coutume na bino be eza nini parce que soki ezalaka coutume na bino ntango babalaka nga bolinga boloba ke na coutume na biso ezalaka soki mobali akufi yo kozwa yaya mobali to leki ya mobali mais namona boyebisa nga te boyebisa mpe famille na nga te semeki bo nazomona bamoko te ezozanga koyebisa yo eza coutume te bo omoni bana mibali omoni oza na trop jeune oza na beauté makasi le mosu yango moto etire na buzoba mais tokobende matoi toza bato tokobende matoi me kozwa likanisi te ndenge olobiki na kozwa la polise na kokangisa ye te aza papa leki ya bana na okeba opesi rapport ngai na leki na nga bilali toyebi ndenge tokobenda fashe matoi semeki bakata nyonso olobi nayebi te bana ya lelo soki eloko nini bakoma komela mpo na makanisi oyo ye akomi kozwa pai na yo eloko nini kozanga kende kobalukela bana ndeko na yo moko tie point wana mama sikoyo eloko nini mpe bato mpe na ngai moko na bana nga tokokanisa seke ye moto abomaka mobali na nga mpo ye aremplace mobali na nga kote kuna makambo wana ezali te mama kasi kote kuna tika poso nalobi nalandela nakotakota nayeba liwa mobali na nga seke eza maboko afashe non na famille na biso moto mabe azali te ndenge babota biso na libota na biso ndoki kutu azalaka na ye te toyoki oyo yolobi biso mpe soko yawa nga moko nazali nakobenda ye matoi nakoyebisa tika makambo wana zala pio mama kitisa motima naopesa bino rapport merci mama soit répéter lisusu nayebi te likambo te mama tokolobela ye sokai comme ça yaka na voiture oyo ovamo eloko emonana lokolo za kutende kuna aya mwana matheka kanisi ikotinga na mutu laissez passer ça nyonso zero ngaye kaka kuna natindaki kuna kaka
0. Florian Kabongo. Motema mabe ezali Osanga kolimbisa, osanga kolimbo Oyoka motema pasi, soki moninga sui Je vais comme ça, il était boucani. Mais si ils ont bien, on oublie ça. Moi, t'es que boucani. Au côté de Loka salité wana ofanda mutuna. Sia. Bon quoi. Yo mona bato bazana na basiba, basi ba salité. Sia. Baloto. Yo motalaka. Omoni ba maki wa. Ba pembe ni. Mutuna ande comme salité, ça na olongola, on est mona ondo. Nzambi na ngai nayebaka te nzambi ngambo nini oyo amemisa ngai lokola boyawa lokola orphelinat bozosala n'importe quoi na yo mokolo ya ye mobimba uvandi mpe ya salite boy soki mopaya kodi vraiment boy lupango mobimba ate kokomba ya pamba ngo mopangisa wa te to ukomboli awa na lupango te na yo ya ye vraiment boy Koko salite ni na moza yo ndima ba de point ipai salite isali isa ipai ipai ya noko boni mama bana boni moi exacte bano yo mama vraiment bana tongo bana muka kitala basalite tina basi akiti wapi basalite ngo noko yo po grave sakali kam mama tika na luka mingi wana membe Où basalite we basalita antika noko nga noko boni nangola nzambe noko naza bien ka moi ba problème amike zoleka na ndako mais nakoyeba ka ndenge osilisa ngo parce que soki likambo ezoleka ndako na nga entre yo na famille ya mobali na yo soki mpe nazogarde yango eza malamu te parce que ntango likambo yango ekoma ya monene nomela te avant naya na milima ebele lokwa likambo eza nano moke boye moma ngoyo nasololaki na petite terre na nga sainte ya kisompa motema kovo kisompa abina nga mama nange bakata lokwa likambo eza moke boye koma kobosana te ifo yebisa famille nakendaka kokutana na bayaya na bango yaya makambo na yaya bilali nayebisi bango rapport ya ndeko na bango yango wana namoni ke ntango nayebisi bango babena mwana bango bavandaka boye te vandaka te tozotanga porte bobosana bokoko kaka boye to babantu te ntango akalanga nayebi noko nango soki navandi na porte oye pembe ozokanga bachance na porte blocage nakotiki yango te eza nango makambo wana kosila te nabengana na bango awa na porte soki ofandi ale noko azalaki ndenge eza soki naokwanyananga na lisu boye oyo ozotyanga boye yo moko nde boye soki nazongiseli yango bakoli te noko namunzama te soki ana mbundami boye oyo nazoloka ozoloka ndako ozolokangaipala ngai awa pakesingana mosanda apana biso mpe kaka bongo asala yango yo momo te lupango eza soki azomona okasa sikoyo ntango leki alobi bongo nga abi te problème eza te na ntango nakomi kuna nasoloyi na famille wana naye kobenga mpe na ni camarade na nga kati oyo azalaka na Lyon motema ya José Sala oui kati motema ya José Sala mobala mandefu apembe kuna na Lyon babi non mwana oyo ntango biso tozoya Kinshasa bavacance na Kinshasa mwana oyo fashe yo bandaki komema na baage ya moke lelo mobali no akufi ye sikoyo akoma koluka yo bino na bobima jamais ezalaka te ikokosala mwana moke wana na famille na ngai iloko wana meme ukei na mboka esalamaka te natuni bango nayebi te so eza coutume na bino mpo soki ezalaki coutume na bino jour mobali na nga abalaka nga bolinga boyebisa voilà ndenge eza wana soki mobali no akufi okobala yaya to okobala leki ya mobali na yo me namona balobi eloko nalobi ye mwana wana fashe mwana oyo bokoli ntango ye ntiaka naza na vie oza kobokola ye fashe kwe kosenga mbongo ya baminerval oza kopesa leloko mobali na yo nazo comprendre eloko wana te
soki ye azokontinue kaka na baki na ofune na la police mpo nga na makasi obete te mpo soki nalobi nabete nakobambe eloko moko nakana nde mobali na nga kufa kaka boye maladi ya malonga te nakobambe eloko moko na mutu nakokota prison alors olinga nakota prison nabengaka justice ase eta makambo ya nga na ye ou bien nabengane na kati ya ndako yo tika ngai na kokenda kokuta na bapara na ye bayaya na ye wana ye bayaya na ye babilali wana na bamakambo bakokubenda mwana matoi te seke iza libota na bango nde baza kovanda kusala lokola réunion batinda ye tukoma parce que ntonga na wuti kuna rapport na pese pano na bandaki na famille na bango en tout cas bango basepelaki ata moke te badécision oyo nga nazwaki bao babi te mama kutu kosala bongo te en tout cas soki tomoni ye tokolobela en tout cas basepela te ntango ya makambo abimi libanda kotika nga na voiture na pia bango quelque chose ya makambo asiliki abi mwana oyo ondiri aza na ndoki iza envoûtement personnel iza envoûtement ya ye moko oyo aza kokola nango eza eloko oyo faut okenda ye na baeglise balongola molimo wana me bayaya na ye baza wana ana conscience azoyeba makambo azosala ya solo bakomeme na nini te bakomema ye ya komema te noko o wana eza comportement nini soko omoni mwana mokie azobanga te seke na nsima na ye bamikolo bazali oyo bazotinda ye me bamikolo yango bango wana babendi ye matoi bakangeli ye isa mwana wana bakamaradi na bango bana mikolo na oyebisa bino bazobanga bapara baninga te yokanisi ndenge eza wana babi kaka okozwa malédiction soki omoni bolumbu ya mama na yo na bolumbu ya mama bavoisin na molumbu ya bayaya bavoisin oyo nasa mokolo ya mwana wana nga nana kindoki te fo natala motu nini mobali na nga naza pe na tina pe ya kobima pe na mobali te na oluka so nini parce que mobali nanga tozalaki na ye nasi na boti nayebi eloko na koluka te mpo mobali oyo na oluka na ye libanda mpo na posaka ya nzoto na pe na tina nango te nokoyoka yo kosala moto te lokola likambo yeli yo ndenge wana fo kotala makambo na mosika kokenda yango na justice te bible lobi celui qui tuait en épée tuera en épée donc moto ya bumi yo na mundoki bakubuma ye pe na mundoki lokola mwana wana aza kolinga akota epai ya na ye asalaki iza kindoki alors kindoki wana na famille na biso makambo wana toyebi yango te yo ozala kimia lokola ogangeli bango olubeli famille na ye bayoki soki akontinue yango tokenda na justice sikoyo tokenda kofunda ye na justice comme ça l'état akamata ye babeta ye fembo pour respect ikota ok ça va nga na ngaka na yebisa bino nga na leki na ngai banango mikolo respect eza te vraiment respect eza te nazoyeba te so azoninga azwani azomona te bebi te akende te ipa ya bebi te vraiment oyo kindoki te kintsudi kaka décision wana zwi yo kovanda sukuna te les seules décisions te papa siko place bazomante bokolongolanga bongo te aussi longtemps bana wana ya salite wana ya mikie bakomisanga lokola nga joue na bango wana nazongisa bango eloko te yoka biso toza bayana yo ngai na bilali bato za kopresente yo ke oyo tokomi lokola batatano na bamama na voilà tala pour mieux sauter il faut reculer na nzonga na ndako biso tokosens charge na bango bakosaka na yo te yo oza leke nzaka na mpenza ya makila ya mai bongo bango bakena mondo pamba chambre na yo itekala moto bengala yo azali te totindaki yo kuna yo yibaki tina te nafongolila yo po tu récupérer lupango na biloko nyonso me lokola bango basimbi yo na nzoto menance eza kokontinue nayebisi yo ke soso amelaka mbumu ikokile mongongo na ye lokola ndenge baza wana se bameli mbumu oyo ikokile mongongo na bango yozungawa kende kokamata biloko nyonso ngai avant nazonga awa bino bopermettre nga nano nakena okuna navana nano ne fiske 2 jours nazwi oyo mobali na tsodine ye ale nazwi barcelone bokangeli nga na ye ata na chambre kaka nabeti kaka nana besoin 2 coups nabeti kaka 2 coups moko pene ya awa moko ya awa okoperdre raison oyebi place soso tozali te yo oyebi pai biso tozali tala nalobi no bie momati mbila soki amati mbila akomi na suka akomi koyemba akomi kosilingisa motu seke lokolo na ye eza na pointe yo vanda kimia badondo balokolo mongo eza na pointe te bakosie lumuka
obi ko sile moko bana nzeta mbilo kitete na mabele inconvénient ezaka nini ndigwa yoki les pose ozonga soko te akenda wo permettre ngai nanu nakende malembe yo yukanga ko tobuyita uzaya ya yukanga peleke na yo alanda yo kenda kamata biloko yo nyonso sunga yo komona sikoyo bango badondwa ngana anu na kofite tsakale mutu akeyi menga ina tikali tsakala nanda ngana préféré kutoyebo kende bele bale po ye oyebi fâché asilikaka mabe akokende kuna asali des ordres biso perdre raison bo kanisi na sa te nde nazonga boye kozwa bilamba ona ti Barcelone na obeti na miso bato te fala pena en cachette tete wana kasoko bomba bango biso perdre raison lupango babotoni ya makambo yoka nano letango ata lobi bana ngo baza ya biso moko lupango wana eza ya biso nyonso eza ya biso muta condamné biso to perdre ce qui raison ya zate tiko loba makambo wana ngai Barcelone na obete kaka ya kubatama na miso bato te il faut ya kubatama il faut za coffrer quelque part bokangeli biso découper na moko ya litama o moko ya litama oyo na lobi fâché na boyo perdre raison fâché liko yo ngate peut-être na baso na kina fâché oza mwana tsuka na biso o remplacer bana na biso ngai naza na ye te ye aza na yo me mwana papa zonga okezwa biloko yo na papa na ya na yo okezwa biloko yo na kimia tovanda na kimia totala nalobi no bien pour mieux sauter faut reculer déjà te papa et to perdre na bana na to perdre to na tina bango te bakende mais lupa ba bien nyonso yo tsakala fâché raisonner grand frère fona sentir yo ndo tikali mobali kasi ya bale na fona sentir yo ngana okay kozwana nga biloko ona ozonga fona sentir yo merci voilà merci fâché que nous avons yo kubanga te baka ta komona na ngati na suka et ça de l'autre côté ngana na balinga boyaza tetiti na suka boy na we batina komo zo ela pona lox na kata pelouse ko baka ta sepela na zwa na somba produit ça te ya baka ta tango na yo ekokina te tango na ye ekokoka papa que nous avons biloko nozonga na kimene komunda te ko swana te momemi maki abunda akati tende ko biloko zonga yo ko zo pinda fâché akende kaka soka sali dega kuna bilali ngana zate asi alobi yango nyonso na ndemi charge ngaye motema ya moto ozipa boni etonda mbindo boye yo kasi tozobanga yo tozobanga pembe na yo tala yo ko soko lobi ozobanga pembe na nga seko oza complexe ya nini complexe de féorité esala yo siya bato pembe bazaka mingi bandoki mpe babisuba na banga bato pembe te meloko nyina loba na yo ndako eza ndako aneki na ngai oza na droit kovanda te bima na bana non maman je peux jamais autoriser à ce que batouche non balinga o bamesana kosala mama ndako te na lobi yo kanga yo va mwana ya problème te ngai nda mutu na yawo aganisi na kota na mandefu ya sala mandefu linga banga biso te mandefu na zoba ngisabiso kembe zoba ngisabiso zoba ngisabiso oh ya malebe attention ebakata bino likambo boyoka na ngai eloko oyo tozopota na bino na kati ya famille ya mobali na nga nyonso mpo nga na boyika kobima na fâché oyo azalaki mwana oyo nga na memie na bomwana lokola mpe ya koli sikoyo nameme lisu na mokolo mpo na bomwana na memaki ebien te ebongo yosani ekosala nini eza kuti bilali yo bengi kuti ntango abandaki koambuye nga nayebisaka bino natunaka bino so eza kutime bolobaki eza kutime te mpo mokolo ndeko na bino abalaka nga mokolo moko te bolobaki soki lelo oyo aza mokili te nakobalaki zengi oyo to nabalaki zengi oyo kuna bino nyonso balaki zengi mama na ngai yo mukakobima azate bino nde mutu
boko biba. Yo mtokonda ye. Varte. Sino bimi. Zana bisabi. Beta. Nako beta. Beta. Mais zana expliquer bino. Omoni. Jésus me tongi lupango. Nalobi makambo. Yo kanga fongola makutu. Deza ko fongo maloba. Pona nini bino? Ba semeki na babokilo bande kwa mobali. Bomona ka nyonso oyo. Mwasi na mobali batongi basali ezaka ya ndeko na bino. Oh bozo bosana te. Boyebi source ya mbongo te. Ngai na mobali nanga tosangisaki mbongo. Na koti saki mbongo nanga ato sangisi ya zui muke nga na zui muke lokwa to ana bana na sangisaki mais bokamu témoin nani pas yo sangisi la témoin azala ah laisse-moi tranquille mais combien boye bakango oyo chaka to zongisi awa tangu na ba bakoko na biso na tangu na bino e akandeke mobala zo bimisa ye moko mais siko te ngana mobala nanga to nyokwami to tongi ndako etelemi na mbongo na ngana ye bino siko boko bima kedeti ya ngai so bolingi na kabola katikati na pie para ya ndeko na bino yo kangai yo kangai ngala tika para jamais yo kangai nazo yokayo tsakala azalekelani Zakala obotelega bana mibale kutu. Eza déjà na bete leki rangai mama moko tata moko ngana yi. Seke bana zwa na yo. To sundulu yo bana. Baba ndiko tindika. Nazo te ya yo na mulai nyonso. Na comprendre. Lupangu tikela ngai biso lupangu o comprendre. Alors ko comprendre. Bino ne mutu boma ki ndeko na bino mobali. Donc, nous avons ça au bibo, c'est le motif 22h à 23h. Mais 2h ni là, moi. Nous avons 22h ya. Le bec qui arrive. Pour la bombe qui est au pakoko qui arrive. Yebisanga tsoki ya bonga bomba ko o bomba kana ni ngana age mona yo ngana majeur yo sa mineur ko contrôler vie na ngai te yo ebi vie automina ka pa koko so mon ndela be koko ndo te zara biso en charge so ki lelo zeli mon awa toza pa koko foto linga un jour to se pesa koko izati ka ke o so tambola bulu ke ka bongo o yino pene loko te o esipe nzela yo ko lala na sipe bongo te Jean-Claude Samba za marié na mwasi na yeba yeki bazana reine ndi babengenga na kozwa biloko o na nseki olobi na butu yo no bima na kozwa te ki place ma bete yo moko ne biso pe kuna umela pete na umela te ndo ngane na boy lelo bane na boy na tangelo pina air papa kolote bonne bien doza madame kale lelo so bime biso na ye utala biloka boni na ndako moke. Yebo, ele soma kama biasi ya mibasute. Bango kombo le bina. Ya koko. Papa kulutu bilali ya luko. Tu as dit moi madame. Bogilo. Bon. Malamu Bogilo. Mais vous bien dites salinga surprise. Na bien dites. Bonne yon tout. Moi mkenga ka Bogilo. Uta ilanga ima eti wana. Yako kondoza. Suka linga kenda mbenga juu. Si. Pa kulutu. Bo benga nga. Na yuki. Ngana zana ngabi? Kaka lebano yo. Osa anga mutu pasi. Mena misala bena bango kusala nini? Baza ya yo. Mwaite skis Bogilo. Na yake na mwa masolo na yibisa yo pamba te. Na kanisi yo moko yibike. Leke langa ya mubanje tsaka la kufa. Zakulanga. Iloko prendere yili ya mutuya pekisa ebakata. Pamba te. Ya buti di biso bana. Melupango ya ndiko nanga ya mubali. Nazako yibise bakata lukula ndako wana bana batika likaka na ye. Tuteka yango lupango, tuteka. Provi ya twa pare ya bana biso petozwa ni paro yo ya biso ya kote ya kitata. Soki ya kutwa pare na ye ya bana. Akia luki lupango na ye. Asumbili bana na ye.
wana moye tolandela ngo disusu ezali te na minute oyo ndenge tovandi apo biso nde batata tobuti bana sakala alandi ngala sima asumbeki lupango lela kufi atiki lupango ifale tuteka lupango yakamata pari na yebiso petozwa ya biso me mwana kazi na yo atelemele yango abugi yango alipese ngakanda antuka limbisanga na yena ndenge ya respect pamba te yonde noko na me pese ngakanda yango ana namona kite no nakumi na yo na yako yibisa yo omeka kupesa yeto uko kuluba ndenge wana te bukilo uko kuluba ndenge uza kulubila wana te bubala ibaka tete asa mwoso ibubala kiye aza wana batu balia bamela biso famille tu kamata mbongo mais comment muntasa na bana papa bukenda kuluba alungo na ndaku wana bukenda kuteka lupango buza motema mabe bongo suke sala ki yo lelo yo bilali lelo ukufi siko yo bakamata mwasi na yo balubela ye abima po bateka lupango ukusipe nango alors lokolo bali to sana mwasi te usana mwana te ale ukotisi makanisi wana ipa ibakata po ateka lupango ibakata sana bandeko ngapi na sana bandeko alors makaniso yo kamati oyi busoli na famille na bino buzila ngapi na solo soki tumoni bon makambo ibalubi basana raison bon ibakata vanda wa kamata biloko na yo aparte lelu tanga biloko uzunga bateka lupango wana alors na benga ndeko na ye Rebecca Pembele nikula za musika na Belgique na kuyo expliquer makambo nyoso yo bino buza ku sala na famille na bino soki ndeko na ngandimi tu bengi si bakata tu vandi si tu proposer ye soki andimi soki boyi azana droit na ye même pas ya l'état oh boni boyi ko bilani mwana ufana kimete banda kufina mubali abima bateka lupango abima non oh mon diable pourquoi bokelo oyo ngala yebese yo moninga moto pamba et puis au point au lobby le kula ngala butate yango ana naza ko sepela na teka lupango ya tsakala me tsakala landi ngala simazali leke na ngai na tangu tsakala kufi ngale monike biso to jwa pare na biso mwana na yo pa jwa pare simba te papa ekusimba te ikusimba te oyo kuya eya butika mwana afa na kimia abukula bana na ye merci ngapela ke kupesa sango na ndiko longa ya mwasi na mwana tsuka na yebisa bango ke isa problème on a dit kambo ba to oyo to jwe balinga kamate solution famille ya bakata baboyi balobi lupango wana te kamate ngo babala kiera mbongo merci oh boni boyiko internet makambo tolobi ya buyoki yango moto za kupela buyoki moto za kupela to buyebaka mibali bukamataka buyeba famille niyo yo kukamata na kubalela wapi buyebaka yango abandonné ton premier amour. Souviens-toi, donc d'où tu étais tombé, répands-toi. Prends courage d'y retourner à la maison de ton père. Le geste fidèle de te pardonner, bien-aimé. Oh. Bongo la motema yake paina tata. Bongo la motema na yo